Bonne excellence Miguel Katem, oh Katangae. Nabo sanitaire, samedi à souka chérie. Tango toka buanaki, na bomba date na motema. Isala ki le dise soisane, na la boule rouge ninel. Kuna na raquin, na bomba date na motema. La kito sakana kie na l'amour est fou chérie. Soka bolingo nangai kozali koboyanga. Et conseiller privé du chef Bifort Bicelele. Seya kwitio pesaki nga photo na mouchoir et kate. Soka souvenir ngai na yeba kiteo. Focobel et pas Yago Dembembe. Son Excellence Jean-Claude Kabongo, conseiller du chef. Oh la boule rouge. Attends à 1970 Kuna. Le boss dit David Mangaya, Yafani Tshisekedi. Nabo sanitaire, samedi à Soukanine. Tango toka buanaki, na bomba date na motema. La qui les disait soixante-neuf na la boule rouge ninel. Kuna na raquin, na bomba date na motema. Les vieux loups, ya Roger Tshisekedi. Tomé la qui to sakana kie, na l'amour est fou chérie. Zoka bolingo nangai, ozali kobo yangaye. Seya kwitio pesaki nga foto na mouchoir et kate. Zoka souvenir ngai na yeba kiteo. Oh moni moti no salinga ninel. Bolingo pasio kate. Na lali na beto na tangi plafond e. Makanisi pongi teo na miso. Oh sera kise na linga yo malade. Sima yo boyanga yo ninel. Samedi asuka na la boule rouge. Na bosanite o katem. Oh ninel. Na tuna nani ya salami pali katem. Oh ninel. Oyeba na lateli yo pili na motema. Ah ninel katem. Nakolukata kisi mama, okosonga kaka. Fondation Mama Denise Nyankero, le peuple d'abord. Nakomi lokola kaini katem, nazangi mboka oho na vanda. Nakotiba kisi pona boya yoye, bolingo mwayete ona mbosana. Elili na yobanzela nakokende, ekoma lokola foto ninel. Samedi à souka na la boule rouge, na bosanite roro katem. Oh ninel, eskero, na kolinga pe mobali mosusu. Oh désespoir ninel, mbula nini toko songa na lisusu. Belle Mapendano et Gisèle Ngwala, Cocotte vers Camer, les conseillers José Mboye, Honorable Charles Moutiaï, le cœur des mamans Nancy, Daniela Tchis. Maman Olga Kalumba,
le cœur de l'honorable Tridon Kalumba. Number one, Cédric de Tokyo. Son Excellence Jacques Kabulaka Tourandani au Katanga Marche. Le Premier ministre Samalou Kondé, l'intelligence au service de la nation. Papa François Béyalé Spécial, le sénateur Vieux Mokolo à Pombo. 520 gigas, le président Jean-Marc Kabundo à Kaboum. Etienne Mwamba Tshisekedi, Ijef, Gilles Alinguet, l'homme à la place.